Yenge kieno makesa munjila Kongo mbote libota na bana na Nzambe place tozwami oyo ezali makuku matatu malamba Kongo Kongo Angola Kongo Kinshasa Kongo Brazza mbote na biso nyonso pa tokolanda audio oyo bandeko audio na biso ya lelo tolingi tolobela kaka likambo ya bokoko likambo bokoko tobandi liboso na ndenge ya santé na biso bokono ya nzoto bakisi na biso. Le premier épisode eza peut-être tokozala na 2 tokozala pe na 3e épisode tobana nano na bakisi oyo tomelaka oyo toza kodiabolize oyo toza kofinga oyo toza koboya ntongo midi pokwa ya solo mingi tozali koloba mingi balobaka mingi mpe tokoloba ke kisa bokoko ezali malamu te. Oui, lelo ngo na layesa bino ya solo kisa bokoko ezali malamu te. Kisa bokoko eza bondoki, kisa bokoko ebomaka, kisa bokoko ezanga doze na mabe nyonso toyebeli yango. En tout cas kisa bokoko eza na mabe nango po biso te ma tolingi kodiabolize biso tolinga komatisa biso te toyebi ba conséquence ya mabe na malama biloko tolingaka te oyo toboyaka yango wana toza tout kaka oyo ya biso maloba mabe elandaka ngo kaka nsima. Kisa bokoko ekomaka mabe na ntango nini? Kisa bokoko eza mabe na ntango nini? Mabe ya kisa bokoko ezali kaka po bato lelo bakomi koteka kisa bokoko bakomi kosala kisa bokoko baza bien placé te babénéficie yango légalement te bakomi kosala yango mpona kozanga mpasi ya mboka nzala. Moto amoni kaka nasala solution napesa bacharlatan kozanga mosala na mboka classe sociale pasi bakomi kosala bisalasala lelo bavaleur bakisa bokoko ebebi tokomi komona yango mabe. Oui, lelo komi koboma bato lelo kisa bokoko ezangi dose. Eske tozonga nano ya 10 ans ya 20 ans passé kisa bokoko ezangaka dose ebomaka bato ezalaka ndenge eza lelo etekamaka kaka bomu nyonso kaka aza na droit kesala kisa bokoko ateka ezalaki bato bazalaki kosala yango ezalaki kaka mpona mbongo? Je pense pas. Mingi basalaka kisa bokoko na réalité ezalaki mpona mbongo te bazalaki kosala bakisa bokoko mona ta mosusu babibwaka oyo ozala yango na sani soki mpo ozala yango tokende na yo biesomba biloko boyaka nango na sa eloki somela bamaladi ebele na Afrique bato ebele bazalaka na bambongo te babikaka ndenge nini soki tozwi bandeko na biso kaka bavanda na bafore kuna na bazamba babimaka te bango babikelaka ndenge nini basalelaka kisa mondele te donc bango nyonso bakufa na kati babotaka te baladi nde biso tobelaka oyo ngula babelaka yango te mais tomona bahôpital nini bango bayaka basalela bango hôpital kutu bilamba ya pamba baza nango te baliaka ndenge nini bavivaka ndenge nini bandeko tolobaka mpe makambo tozalaka mpe kaka na loyenge te moko mpe motina biso mpe sala to raisonnaka. Oui, bato babimisi kisa bokoko lelo mabe eza kaka mingi surtout bakisi oyo mingi ebimi ya mabe eza kaka kisi oyo ezaki mpona mokongo mpona korenforce ta mosusu tata na mama mpo tata azwa makasi mpo mama ta mosusu ozala na elengi ta mosusu mpo sepela boye yango wana nde ezobebisa banzoto ya bato mais na réalité bamaladi nini oyo kisa bokoko ezosauve te. Mais tozalaki awa tomoni pete oyo esali biso awa nimero balakisi biso kimona meso awa mangitukulu tomoni awa pandémie oyo parmi bandeko na biso babiki na maladi oyo babiki na bokoko te tala nde toyei kopete bandeko na biso bazalaki presse ya kolinga mondele mingi oyo bayebaki te baza na confiance kaka ya mondele bakendaki mbanga na bopito basuki wa bandeko wana bakufi bake kaka mabonza boye bazwi bango pa bakei me oyo bazalaki mo mayeba bamoni tosalela ta kisa bokoko makayama nti tozonga ta na bobiso batie bamai ya moto batokisi bamakasa bameli bimelamela ya bokoko mingi mpe babiki batémoigne. Alors pourquoi kaka tolingaka komona kaka ya mabe eske toza siki na poto ya mabe eza te toza siki mondele nyonso asalaka eza kaka malamu boyebi te bakisi oyo tomelaka kuta mindete mosusu kobomaka biso bien boyoka batémoignage te kisi mosusu moto ameli yango ekobebisa bafwa na kati kisi mosusu efala amela te ebebisi bamichopo kisi mosusu esali boye ya solo bino bamboko bobelaka te bokufela te badokter tokenda eske biso kutu bato mwini dabord kotanga ta inscription ya kisi notice wa totangaka yango la majorité totanga yango baeffet secondaire totangaka yango te kaka soki omeli komomona baeffet secondaire komoya okesi pa docteur apiaki azochange yango ayebi ke eza défaut na ye moko gafi na ye moko erreur na ye akoloba na yo pete alebi kaka tika oyo echange oyo natina otikeli wana ote mpesa kosala nga stoma mais baeffet secondaire nango oyebi te mais tovandi mpe na bamboko yango naloba tolandaka nano mpe bémission te tokotaka nano mpe tana ata soki tokotaka na internet toyebi kosala internet yango te mais bamission bato na tele ezalaka nango badeba wana ezalaka mpe oyo ezolakisa ta mosusu bazoloba mpe baerreur na bango mo bamédecin bango bazosala awa tozalaka batere bavocat de diable mpona makambo na biso ya mboka non kisi bokoko ozala mabe to yango nalobi mabe yango ekomaka babo nyonso mama somba kisi oyo soki otianga elengelenge oyo sukali oyo papa soki ameli yango oyo soki komona yango nini soki bankoro oyo soki manono oyo soki nini kitomata oyo soki c'est ça. Donc kisa bokoko c'est limité kaka na plaisir sexuel te eza mpona maladi nyonso wana nabi bato bazalaka na zamba babikelaka ndenge nini babikelaka ndenge nini babotaka ndenge nini bakufelaka ndenge bakundamaka ndenge nini bato wana mais ndenge nini biso kaka bato toza kaka soki toza pembeni na mondele tomona kaka nyonso ya biso eza mabe te
kisa bokoko okosala pe overdose na kisa bokoko mokosala awa tanto okendaka kozwa kisa bokoko bayesaka biso kende na ndako kozwa molangi nyonso 1 litre mela kisangala mobimba ya 5 litre non omala bayesoki mama kisi oyo melango na ntongo oyo melango na pokwa oyo komelango te apres 2 jours oyo komelango soki osali boye description mobimba yango wana bolingi basala yango ndenge nini semakaka mpo bakomi yango na papie te yango wana moto moso mona bapesa mela moko mela une fois 2 fois aye na stress wana aye komela ta moso ameli na ye ebele ta moso amoni mpasi aye makasi okazala na maîtrise ke non ta moso malade ezobima na nzoto abandi komelango bimela mela so asala overdose faute ya nani tambola basala overdose ezaka faute ya nani bapesa biso bakisi mosusu ezembokaka biso na ndako awa te bakisi biso bapesi yo mpena omeli omoniki mama maladi kuti nazalaki nango to bien mais oyo nameli boye komemanga na liwa nayebi te bandeko soki bino bobelaka te na poto botuna biso tozobelaka mingi botuna bato bazokendaka barendez-vous na hôpital banko mosusu ezolekaka mpe na hôpital awa botuna bamédecin mosusu nde bayambaka bato nde bapiyaki bakisi expérimenté na mboka oyo mais soki mondele azopesa bakisi mosusu expérimenté koyeba te okaka toyokana batémoigne bandeko mosusu bazoloba bato mosusu bapesi bakisi bazokama omekisi bapesi yo mpona nini eza kisi bazakomona phase terminale ya maladi boye mais bapesi yango tosolola yango nazosalaka bapele bandeko bosalaka tele bozala bacorps médical wana bosplikaka biso makambo clair tokomprenaka mpo tozala bobungi toyebi mpenza te tokomi kodiabolize kaka nyonso ya biso komi mabe kisa kokoko esalisaka maladi ebele lele bambaso esalisama na nini bapoto libumu wana bamiomi wana tozosalisa ngo na kisa bokoko bazali oyo esusaka libumu osuki banyoka nkao wana balukika wana bantshwengina esisamaka na nini donc bato nyonso na afrique kuna bazalaka na mbongo kende pende hôpital pende ya leta pende ya bien pende soki aza na possibilité wana bato baliaka bangadia bazobika te bato oyo pende bayibi kosalisa bokoko pende na solo baza te lelo tokolobela yango bongo wi mpo lelo pasi ekoti na mboka pasi ekoti na mboka moto nyonso akomi kaka asala kaka bateka kaka po azwa kaka moyen de vivre epuis surtout bamonela biso mingi batapoto oyo ezalaka malamu ntango okende ekosala bamonela mingi biso mais estce bangongola basalaka makambo wana bandeko totika partout eloko nyonso eza na baconséquence eza na malamu eza na mabe nango kisa bokoko eza mabe eza na malamu nango kuta ebele par rapport ya mabe ebele mabe soko kutami na moto ya mabe apesi longo na ndenge ya loyenge ndenge moko mpe awa na poto kisi na bango mpe eza mabe eza bien so kutami nango na moto apesi yo mpe inscription malamu aexplike nyo komela yango baeffet seconde biso kutu awa na poto ata mondele akosi yo tokipaka ezala babomi yo boye tobisimi na malongo tosengaka jisisi na malongo tosengaka na mboka oyo domona ata mondele eza nzambe ntango oza na présence ya mondele nyonso mondele akoloba tondimaka kaka bachecking na biso mo tokendaka ta mosusu nini basala biso bafrotti awa totunaka ta bakestion ebele maladi ebele na biso na nzoto okekaka docteur oyo ya koloba topusaka ta lisolo molai te nazwa ta 15 20 minutes tosola na docteur nayeba mpenza maladi oyo mpenza province nango eza tosalaka yango mpona nini tolula mondele toza na confiance ya mondele ntango tokozongana oyo ya biso toza kodiabolise yango nalobi pandemie oyo etei biso te tokolinga takisa bokoko mpona pandemie oyo te tozali koboya yango te kisi eza malamu te kisi eza bien te eloko eza bien te mais tomoni quand même eza baproblème biso au contraire oyo bazalaki mayele bakete babiki oyo mpe bakendaki presse kuna ta nde bandeko biso bakei kaka baleki na motalaka lokola mbeka boye tokomi koregete so bafandi na bango na bandako nde ta mosusu bakufi te mpona nini kolula mundele confiance ya mundele ntango balobiki tokisa mai esalaki yo kosala boye baka oyo tungula oyo te bongo te bino bakisi na bino wana bakisi na bino kongo na bino mboka totindaki bakisi tata mwasi na bino kuna na mboka na village tata na bino totindaka bakisi osotindelaka ta mosusu noko na bino mama na bino tozala na capitale bongo bato ya mboka otindelaka bango kombe bakisi boni okangisaka bakoli chaque mois baveto bavivaka ndenge nini yango noko babandeko yango ekoma ezalaka nini na biso bato mwini tolingaka nyonso ya mondele fe ezalaka kaka bien ya biso fe ezala mabe ezalaka nini mpenza ata biso tosisa mosala ya kolo yango mais non tovandi bamboko tomona mpe totala baréalité ngai nazalaki kosala nayaki na kolege nanga moko wana ya Yvonne kolege wana azalaki na problème kolia amashaka me biloko maleme mundele inflammable mpona nini bakenda kosala soki opération na hôpital ya jeti babosana mpesi biloko yango bakati eloko mosusu kuna na kati soki teste moko ezwa problème akoma kolia falia maleme ya koniakona komashe maleme eza na poto te rero esalamaki alandeli ti lelo bakoma kofuta ye soki mwa invalidité soki mwa baindemnisa ye soki babenga soki nini ya maladi wana bazoi parti prime soki 5% bapesa soki handicap soki nini balobaka wana aza mundele te esalamaki na mboka na bango te berere boni tozala yango te biso tozala na bazemba dote badopesa bakista mosu ezofungula ekolo bota kaka kudu na 15 18 mosika ezalaki na poto te ezalaki na afrique ti dote mosu komona mena na pesi yo kiso eza normal te bakopesa yo kisa boye te eza mabe mais akouvrir ndeko na ye mbala mingi nakendaka biso nga nazala malade ebele na nzoso oketa mosu omona ozomaka nde dote tuni onanga pesi yo kiso nana lobi boye te zonga na pa dote loba nde boye tuni ye nano boye mais eza normal te po na sasi yo examen oyo te
tant que nous avons langage électionné azo comprendre pourquoi ta mususu bato peso kiso fallait ba peso oyo pourquoi basali obe bazo expérimenter ba kisi na nzoto na yo obe bazo négliger ba yebi ko sa moto mwindo mais biso wanyo sto mona yango te nyonso mondela ko lobeza malamu nyonso ezala ba classe ezala ba hôpital ezala misala oyo kaka mondela sala eza malamu bandeko totika pe complexe ko totika pe ozala complexe belé devant mindele tozala mabena biso tozala baza supérieur par rapport à biso comme ça bango oui mais tozala pe fier na ba valeur na biso nyonso ezala kaka te eza ya mabe surtout na makamba kisi ngana kondima ngote na kondima teke makamba kisi nyonso kaka toza kaka mabe toza mabe wana na kondima na ngango te bandeko toka bolimbisa ngai ça c'est pas gentil faut totika bisalelo eza malamu mingi te en tout cas bandeko na baki na kosala ndambu na kati nanu sikola zonga susu na bokoko na biso kaka makambo etali bilei na biso epi surtout tokende tina bonzambe na biso tokende kaka matondo mpona mokolo lelo en tout cas na suki boye sala muyenge yoyo bandeko ciao